Biso tofandaka na tigre te. Moto afanda na tigre ayebi mabe na malamu ya tigre eza Karine. On comprendre, parce que nabi Karine Mokonzi, Karine Mokonzi mosusu akoya après 15 ans. Prestoïka, comportement ozala nango na Kinshasa mpo ani omema ngo na Poto te. Omoni, bango nyonso bayaki baidole, basuzi ya Karine. Makambo Karine asalaka na 2014, Rafine osala yango lelo. Trace RDC News. Basi balala. Oyo Rafine auto lancé pour dire qu'il y a ba menacé et pas ba warrior. Réaction à propos ya par rapport à makambo no kelobani? Merci, ndeko na nga. Omoni, ngai nalobaki yango, on est là, tozalaka wana, toza bapanzi sango. Bapanzi sango babengaka biso. Ngai nde naloba, ngai naza chroniqueur culturel, bachroniqueur musical bazali, mais nga makambo nyonso etali culture etalaka biso. Omoni, tolingaka tosalaka promotion ya baartiste ya musicien nyonso en général, malgré lelo baposition ekoma. Moto lokola Rafine Tumba awa na Kinshasa nanu azalaka chroniqueuse oyo bandaki koyamba baartiste ya musicien nyonso sans exception. Zelanga nasilisa, eza question bande otunanga. Omoni, lelo bandeko mosusu balobaka ke soki omoni elenge ya mboka, elenge ya paradis, omoni yango ndenge obosani makambo tu. Yango na bango, barafine Tumba wana nyonso wana bazalaki baidole ya Karine Mokonzi, bazalaki baidole parce que Rafine Tumba azalaki abanda koyamba bato tout, abanda koyamba Kofi Olomide, même voir bamusicien na bango. Azalaki fi moko banda olobaki aboya tâche, aboya rancune, aboya polémique. Émission bandaki kosala na Africa TV, bino bato boyebi yango. Lelo ndeko na biso se transformé, bafinga biso bachronifuati, bato wana bazalaka parmi. Oh non, bajournaliste so bachroniqueuse oyo basalaka na bachaîne locale baleki biso na mayele. Oyebi yango. Mais lelo sikoyo so otali, baza ebele. Otali Rafine Tumba, azalaka chroniqueuse ya bachaîne na biso awa na Kinshasa. Bave na biso banati lokole, bango tu bakomi bayoutubeur na bayoutubeuse. Sikoyo bakomi kosala ni stratégie nini? Parce que oyebi ke stratégie na biso eza polémique. Internet eza église te, mais makambo wana erenia ba 2014. Na minute oyo ozala su na efe te. So omoni chroniqueuse aye koluka buzz na artiste ya musicien, aza fille oyo ayebi d'abord YouTube te. Ozo comprendre, ayebi YouTube te, parce que makambo ya Rafine epesanga kanda. So otali d'abord dimension ya artiste Fally Ipupa na mboka oyo, est ce que so lelo babi bando tya bachroniqueur na bachroniqueuse, totya ve na biso Papi Mboma te? Est ce que totya Rafine Tumba? Lelo sikoyo, adage oyo bopesaka biso bachronifuati, lelo komoni ke tout le monde a embrassé cette carrière ya YouTube. Papa, est ce que oyebi fi ya buzz? Biso moto banda buzz. Ngai nde muna ya mokolo buzz, babiso bakarine Mokonzi, bajael Show, bacintia Wadol, balekechu, barené Abiri, bajanvier Mangoke, bakolo buzz ya internet. Babiso moto ya na buzz ya kokosa na miso. Makambo wana ezala su na efe te. Basali makambo wana ebanda opesa vraiment, epesa makambo. Osali buzz, ozwi mbongo. Rafi Tuma ndenge aza na Paris wana, abokola bana na ye. Bandeko ebele baosala baémission, badoyue basala baémission, bapopole mpasula baka na Paris, elekaka calme. Mpo ani Rafine Tumba, comportement ozala nango na Kinshasa mpo ani omema ngo na Poto te? Omoni, bango nyonso bayaki baidole, basuzi ya Karine. Makambo Karine asalaka na 2014, Rafine osala yango lelo. 6 ans passés. Artiste lokola Fally Ipupa baneno na Kofi Olomide, omoni bato mosusu bamonaka baparole mosusu. Omoni kaka bato balobeli, omoni yango nde eleka mso ekangama na nzoto. Tala bamama mikolo, bandeko ya mama mi balakelaka Fine Tumba mabe, parce que balobi ke il faut respecter le mort. Moto osi akufi, akomi inconscient, aza miyeba su te, ayebi te akomi. Mpo na miyeba, il faut akutana na baange. Mais na oyo balobaka na esprit, na nini, na âme boye, physiquement boye, moto aoyeba te. Yo okei kotake mama ya Kofi. Kofi aza na légende, Kofi aza na 67 ans. Rafine Tumba kozala mwana ou bien koko ya Kofi Olomide. Mpo na nini? Mpo na internet kaka. Ngai nayebisa bandeko mosusu, omoni internet oyo ekoleka, makambo oyo nyonso tosala bakobimisela biso. Oyo balobaka keno oyo nyonso récolte, yango nde moto okobuka. E oyo seme plutôt, oyo seme, yango orécolte. Bato baexcuse biso, oyo seme, yango orécolte. Sikoyo oyebisanga lelo bato nyonso, est-ce makambo Rafine osala, même bafali, est-ce ya na buzz? Est-ce qu'il faut comprendre mpe eza na source moko te ezobima quelque part, eza na moto azotinda ye te mpo bando otenir bapropos wana to azobimisa vers? Na minute oyo toyebi position ya Rafine te, parce que baartiste ya musicien nyonso bakoma na bango kaka. Na baposition ne toyebi ke Ken Piana amuta Fally, toyebi Mombaya, bango balobela plus Fally na bango. Toyebi mpe ndeko na biso nani de la presse, ye kuna moto aFerre Gola. Toyebi Manike na minute oyo Manike azokende epa Innocent. Ozo comprendre? Biso bachroniqueur tokoma na position. Le seul chroniqueur oyo azalaka sans froid, oyo alobaka vérité, so ezali vérité epa artiste ya musicien afingaka te, c'est Pegi Titan. Nga alobaka vérité nanga moto ya position te, parce que quand il s'agit de Papa Chéri, so vérité ezali, na oloba eloko ya bien. So mpe na minute oyo nayebi ke non, ah, l'artiste na biso Fally Ipupa osala makambo bien, parce que nga nalobaki yango, bokomisa ye Fally lokola Nzambe. Eza nango ezalaki insulte te, ezalaki critique. Ezali parce que omona tout le monde Fally, Fally. Non, tozaka na artiste musicien moko te. Il y a des artistes musiciens, ezali nango plus bavérité, mais je peux pas passer à la télé mpona naleka na boye na TV wa Fally oza nani. Oh, nga na po aFally te. Fally oyo asali, nga nano nasali yango te. Toyebaka mpe oma lelo baninga so baosalaka sentiment internet, bato baotala bino mpe bavues moke. Ndeko na nga, baseli biso tozosala babuzz na babeta ba 90 000 vues ya buzz mpe babiloko yango tobanda kosala ezalaki avec modération. Lelo ozomona bato ozofinga Fally Ipupa, Fally Ipupa ana Keina, ana Marco 6 ebo Marco 6 so amoni yo na nzela na bamasa ne bajoueur, abeti yo Rafine Tumba, olobaki asimbi yo mama. Voilà. Oh, mais parce que c'est son père. Ouais, oh, manquer du respect. Oh, manquer respect, moi, on a commis adulte. Alinga te parce que so omoni sa grande fille Keina amokola kokuta no mpe bo, ah, toi tu insultes mon père chaque fois. Papa na ngai na bana ngai mono, oui, akosimola nzoto, olobaki non, omemango sous buzz ke mwana eFally pour bamanquer un respect. Ce sont des choses tolinga kodéplorer, tolinga kopesa yango accès te. Omoni na minute oyo Rafine Tumba, d'abord c'est un chronifuati, c'est une pétasse. Ala margoulin afi moko boye abande kobombama yango na otala bachaîne télévision oyo bopesaka bato baopportunité oyo bandeko mosusu baa na bacompétence na bango, baoluka mosala, basala vraiment avec sérieux, bopesaka bango te. Bopesaka bato bomoni oyo baoyelaka bino na bandenge bayelaka na bandenge ya bainfluence nde bopesaka bango baespace. Mais bandeko oyo aza na compétence totale, akosala mosala, parce que mosala oyo tosala eza communiquer, koinformer. Est ce que lelo bandeko na biso bachronifuati lokola ngai oyo baosala lelo ya kofinga baartiste ya musicien, ngai otikala omona ngai te na manque respect na Fally Ipupa? Nakosala critique parce que critique ezala mpo moto abongisa. Fally Ipupa aza humain. Nayebisa yango basérie moko boye, nayebisaka Ken Piana: non, Fally Ipupa, c'est pas un dieu, il est pas un dieu dans la musique africaine ou musique congolaise, non. Tozalaka na banzambe, azalaka moko, ezalaka Tabu Ley qui était le Seigneur Ley. Fally Ipupa obeta continuité ya musique na biso, il a rien créé. Nalobaki yango, ezalaki vérité, eza mpona koinsulte artiste te. Atravaille, asala baexploit, parce que jusque là artiste moko congolais te akomi na niveau ya Michael Jackson. Même Fally Ipupa wana baosalaka baeffort parce que akomi na artiste international te. Wana faut oloba des choses vraies. Est ce que nabi moto lokola Michael Jackson, alors que Russie, na Russie baloba anglais, banda kosala baplein, aoke na Allemagne, aoke même bafakistan, aoke bamboka, même bamboka ebele. Lelo faut tonga tofortifie baartiste na biso, basala batravail, mais kofinga eza mabe. Omoni moto afingaka, alakisa mama moko éducation awuti nango, alakisa éducation. Toboyi te tosala babuzz entre nous, des amis, biso na biso tokosala babuzz, mais quelque part quand on parle des artistes et musiciens, faut tozala totalement de respect. Respect ezalaka, eza eloko eza réciproque mpe droit de noce. Bato bazobosana parce que Fally Ipupa déjà na ba 40 quelque oyo Rafine Tumba toani même génération, aza na ba 34 ans. Fally ana mokolo na ye, longola na part noki star. Aza mokolo, Fally aza na baleki. Là, c'est très important. Droit d'aînesse, bandeko lelo babosani yango, parce que lelo bato ekomi bato balingaka Fally te. Ntango bamoni Rafine Tumba manquer respect na Fally mpo bakoapplaudir, c'est pas ça. Toboma mbala moko image ya musique mpe image ya mboka na biso Congo. Polémique na biso ekomi ya buzoba, mon frère, eza sous polémique te. Bato ya mayele oyo bazalaka kala nyonso na bato ya mayele, omona moto amibenga mayele lelo aosala na TV, mais tala capacité na intellectuelle. Voilà, merci. Il s'appelle Peggy Tita. Donc, na libenga ke donc apena mutu maele na kati ya presse. Donc, bo sentir niveau réflexion, toujours continue toujours na Peggy. Quelque chose elinga na mutu wana kaka ndenge ozobeta masolo ba buzz, ba actualité mambu tout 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 là. Trophée. Na carrière ya mutu ndenge Peggy Tito Zabwe. Organisation moko efandi, raisonné, non, na batutu baleka génération, bakarine, barené ya birino titan, batali pene kosala mosala bien. So bapesi yo trophée, eza mabe to malamu? Ouais, eza babengaka yango baproduit ya ezela eza ça m'empêche, eza baproduit ya travail, baretombées ya travail, ozo comprendre? Eza tomona yango, bamagazine People bapesaka, babenga yango ni batrophée Oscar. Tomona yango, tozalaki na Bandula Award. Ezalaka spo omona ke mutu oza par exemple na niveau moko boye, ekomi oatteindre majorité ya bato, osala travail moko bien fait, ozomérite yango. Ezalaka bafruit, ocomprendre? Bafruit ya travail na yo, komoni ke non, parce que ntango on parle que lelo baloba ke Werrason aza artiste populaire, Werrason azwa trophée te, aza badisque d'or te, yebisanga, travail nyonso eméritaka lifuti nango, travail nyonso eméritaka lifuti nango. Yo omona wapi yo kosala, okotonga lupango boye, bafuti yo mbongo te? Wana babenga yango, ezalaka na mwa terme moko babengaka wana, oza nabosani terme yango ekoya. Donc mutu tout oyo azosala mosala, surtout na musique, surtout même na plan nyonso professionnel, mutu nyonso il faut amériter fruit ya bien ya travail na ye mpo bato basentir. Eza mabe te. Eyeli ngai parce que tokomona artiste na biso Fally Ipupa auto azwa 10e trophée ya Afrima. Et puis permettez nga natanga nkombo artiste na biso Ferre Gola, alekaki na plateau ya Isaac Mai, batuni à propos batrophée, alobi amonaka importance nango te na mambo ya musique. Mais pour être grand, tomona yango même bajoueur, ntango bakendaka biso, par exemple bakei bacompétition, ntango bazonga, pourquoi mundele atya coupe? Pourquoi mundele atya médaille? Eza na signification. Dans eza eloko mosusu, faut ozala intellectuel pour no répondre yango. Ntango orépondre eloko moko boye, quelque part bato bakoma oloba lelo, toloba vérité ke Fally Ipupa asombaka babiloko wana, mais par rapport ya travail, parce que Fally Ipupa mpe batangaka komoni même avec Ferre Gola. So par exemple Fally Ipupa azali komérite yango, Ferre Gola mpe aza mpe na temps moko mpe il va le mériter. Donc motu moko akosa yo te. So moi mundele atya eloko moko boye, coupe o champion, question pour un champion, bapesaka motu boye temps parce que eza motu azomérite. So par exemple wa moto amayele, oke concours na bato, osali eloko moko, par exemple osali, tolobaka ke non, osali maximum, yebisanga sikoyo ozwela yango prix te. Sikoyo eloko oyo mpona mongongo, mpona bapesa yo valeur que tu es un grand chanteur, oyo non, oza par exemple artiste monde de l'année, révélation de l'année, faut basentir, batala compétition, batala ndenge nini parcours, batala eloko nini osali. Eza biloko mo mundele asala yo. Napesi ko exemple na bale, ntango baléopard na biso baosalasala babiloko oyo, baokende so batango bakendaka bakane banini, mpo ani mundele apesaka bango médaille? Il faut pas mériter, parce que quand tu es meilleur, tu dois mériter. Donc c'est ça. Ferre Gola mona mabe te. Ferre Gola, s'il est meilleur, il doit aussi faire des efforts. Soit azomona côté Fally Ipupa, soit eza trucage, mais na biso na mboka, ah, mais Ferre Gola aussi, il a des trophées. Auti kozwa trophée ya meilleur acoustique ya confinement awa. Eza trophée, eza parce que asalaki bon travail oyo ekangaki bato. Donc eza quelque part, Ferre Gola, il doit bien réfléchir. Mpo na ngai, akoki koboya biloko wana te. Donc eza biloko moko boye, eza ba loi ya nature ndenge ezalaka. Même tomona yango, moto akosala course boso, abimi premier, bakopesa prix, comprendre? Tomona yango, bamela meilleur footballeur neti Messi abima meilleur footballeur, yebisaka bana bavote. Ce sont des choses, eza baœuvre, babiloko na ye azosala yango, emonana yango, mundele azwi avote ye, abima meilleur joueur planétaire. Donc c'est le même avec mutu nyonso. Voilà, un grand merci na Tita. Tozo continuer toujours, toki rapidement parce que na otiki le temps na biko ape na mambo ebele osalanaki ozwa brusquement. Tofanda na base ya lisolo oyo ezali, tomonaki Karine Mokonzi oyo api bozala na ye ba mbala na mbala, bozalani na équipe, ba équipe nationale, donc bosalani mambo ebele, bofanda na ye, donc aser na yo, boyebani na ndenge bien, areconnaîtant mpe ayebi ke non, Titan c'est un guerrier, il fait bon, il fait bien son travail. Voilà. Mais tomonaki makambo ya libala ne eyaki, ebimaki bu libala ekatani. Après toye komona esu bazongani. Au moment où libala ne ekatani, tomonaki ti tobengaki mobali ya Karine Mokonzi, moto alobeka fenek, asalaki bapompage, Jubeki kuna tombokaki, Chinois tombokaki, mais lelo oyo libala na bango ezongi. Qu'est-ce que tu peux dire na makambo nyonso oyo eleka? Parce que Karine a moto nayebi ke ti lelo, malgré makambo na bango, yo ne boza toujours à bon terme. Eloko so ekoti na réseaux sociaux, omoni eloko moko boye, bayebisa ye biso bachroniqueur, même bachroniqueuse, tozala na distraction te, ocomprendre? Toza na distraction te. Nyonso tomemango na internet. Ndenge makambo ya Karine, Karine na moto mo tobengaki mami, todefendaki, surtout nga babenga ngai le défenseur. Ntango bana yemona makambo wana, omona na bale News de Star, namona bato tu baoloba: "Ah, Karine akomaki lokola malmené, akomaki lokola ondie motu moko boye, azangaki bato, azali na injustice." Ntango toomona kokota Tigre, tomona bafamille bazolekana, bato mosusu baolobaki boyeboye, tomonaki injustice. Omoni, bayebaka, on reconnaît de bons amis heure ya malheur. Biso tokoka kotika te, malgré que non, azali lika, parce que so Karine akotisa vie privée na ye mpe te, makambo ya tika te, biso mpe tonga toya te. Ozo comprendre? Toyaki, tomoni ke ah, Karine, matu tout na kati ya internet ekomi ka Karine, Karine, parce que nga napesa Karine kombo marque déposée, McDonald. Ozo comprendre? Parce que nabi Karine Mokonzi, Karine Mokonzi mosusu akoya après 15 ans, prestoïka. Après 15 ans sikoyo Karine Mokonzi banda loba Karine yango asila. Ntango eza mwamba libala kata ekomi, parce que bango bayeba ye Tigre te. Tigre moto afuli ye ti bato bayebi eza Karine. Papa d'amour oyo tobenge mikolo bolingo, bato bakotaka te, mais internet oyebi ke ezala yango église te. Yokanga nasilisa, toboyaka yango. Parce que ntango internet ekoti, tomoni oh, Karine Mokonzi malmené, bato bave zero libandi ve wana oyo akangisaka suki, les News de Star, bamarie Lor oyo azalaka mabele manzombo, bato ebelebele basitaka mpasi, bato ebele bakoti yango, bamura oyo apede. Oh, parce que nga mpe Peki tika, ntango namoni abi aseke likambo boye, ça va pas. Ndenge Tigre andimaki nini akota libala bes, tokende kaka bongo, parce que jusque là, moi, je comprends pas. Est ce que bolingo ya Karine na Feli, est ce que eza libala? Parce que baloba on aime, on se marie pas parce qu'on a l'argent, on se marie pas parce qu'on est beau. Nga mpe na bolingo na nga ti na mwasi na nga, mona ntina asala babuzoba, mais mwasi na nga alingaka même pas loba na bwaka ye simplement, mais alingaka même pas que vie privée na nga na kokotisa ngo na internet. Karine aza star, la star nde tobengaki McDonald, autorité, andimani okotisa. Mais pourquoi Feli, ntango ekoma ere ofinga, asupportaki yango te? Ozo comprendre? Yango na biso ye Karine. Karine, faut zwa mayele. Après cette vie, oza na vie mosusu. Yo omona YouTube, mais un jour oza na besoin ozala mama, bana babenga yo mama, ozala na foyer na yo. Est ce que ntango ozomema ngo na makambo boye, est ce que Feli, ndenge aza na jeune garçon na po to aneka ba âge moko, ane master kolanda na kovimba te, Feli ane master, mais est ce que Feli aza na conscience ya kobala? Parce que bato bayebi non, Feli moto apusaka Karine kabala, ezalaka idée, parce que moto apesaka d'abord idée ke tofanda, ezalaka mobali, parce que ye nde moto aza maître ya nyonso. Ozo comprendre? Ye aza maître ya nyonso, mais bato bande komema Karine na erreur, parce que Karine na minute otango bazongani, eza mpo na mbongo ya beda jour te. Kasi yango wana mpe eloko ezopesa. Est ce que ngai yengi nayeba, est ce que Feli, ndenge aza na olanda nga, est ce que aza na vrai amour ya Karine? Karine ayeba yango, aza fille ya komba. Fille ya komba, ça veut dire na église oyo awuta ya mama na biso olangi, atalaka te buzz. Papa, monde spirituel existaka. Biso totalaka makambo, toomemaka na basentiment. Moi, j'ai vécu tout ça, naye kocompone aire mo distraction ezalaka te. Nakosalaka vie na ngai na distraction te. Aire mo mpe nazonga na makolo ya Nzambe, parce que Nzambe oyo aza Nzambe oyo ayokelaka biso mawa. Mais Karine, ndenge aomemela vie na ye, c'est bien ya bato bamona mobali na ye. Est ce que c'est pour la vie? Mpo na ngai lelo nazali surpris. Nayaki kosenga ndeko na biso Tigre, yango nabenge papa d'amour, mais naolinga te ezalaka kaka lelo toye tochange balangage, lo biso toya tochange balangage wana nde Karine aodétruire, Karine aodétruire vie na ye, parce que Karine mpe âge ezokende, parce que tokomi biso tuna baposa toa déjà kutu baâge kutu oyo déjà baleki na biso kutu baoya baobala, et pourquoi pas biso mpe lelo mpe tokozala na bafoyer, tozalaka à terre à terre. C'est que moi, je vais chez Karine, à part via internet, elle est la star, bien sûr, mayebake à côté na ye, c'est la vie oyo ezolanda ye. Bato mosusu bayaka, bakoka balobela Karine te. Na seul chroniqueur nalobelaka Karine vérité. Omona boye bacharge batterie baye kofinga nga, omona boye bato baye boye, nga naloba yango bien. Ntango nayaka makambo ya Jael so na bi non, naza reconnaissant na Jael. Jael na Karine baya bacamarade, jamais tokolinga malheur ezala epa Karine, epa Jael ezala na bonheur, non. Bango tu faut bazala na équilibre moko. Même na minute oso Jael aza na problème, nga apekisi to naoya kointervenir. Lekecu, ntango babwakelaka ye mbasu, Lekecu afinga nga bana wana salité, bana wana boye, mais j'étais la seule personne. Nga nalingaka malheur ya bato te, même ata yo, nalingaka malheur ya bato te. Nakoya boye, nakoya vraiment avec force, avec toute énergie, nakoya odéfendre likambo na yo. Yango moi mpe Nzambe atiaka biso loboko. Biso bato bakanisela biso mabe te. Opekisi ntango okóma liboma, opekisi ntango bomona ndenge akóma ti lonaka na santé bien, na vivre bien. Okocomprendre? Bato baloba, eza makanisi ya bato. Yango nayebisaka kopi nanga, makanisi ya mutu eza ya bato, eza ya Nzambe te. Bato bakoki kocroire, bakoki kokanisaki ah, motu akomi na suka, mais pas Nzambe. Oza nao na début. Ya carrière wana, na début ya makambo na tosali makambo te. Yango naloba, après cette vie, y aura notre vie. Bandeko na biso baosala makambo mpo na babuzz, bayeba yango, bakozala na besoin ya famille, bakozala na besoin ya bana, bakozala mpe na besoin babala vraiment normalement. Est ce que Karine Mokonzi, libala wana ya sika eza kaka libala te? Peut-être mpona azwa bacode, parce que aza na basi, aza na bato ebele na internet. Est ce que Feli alingi profondément neti nga? Nasengaka pardon mpe mwasi na nga, c'est l'amour, eza réciprocité. Mais pas Feli, tolinga te ke bolingo so eza côté moko, oyebaki ya bolingo mwa longue vie te. Malgré baloba yango, nga mama na ngai ayebisanga, mwasi moto alingaka mingi, mais mobali mpe faut ozala na bolingo ya mwasi na yo, c'est ça, mpo abokende na vie meilleure. Baloba yango, on se marie pour le meilleur et pour l'invisible. Parce qu'il s'est dit, na ndenge bino bozos'excuser, yo Fenek, eza na frère na bino moko Ziningi Mbi, alobi non, ye aza contre makambo wana. Yebi ke Félix azongi wana, eza mpona affaire ya mbongo ya Bed Ashour, 10 000 déjà Bed Ashour apesaka liboso. Félix azwaka déjà 4 000, azongeli lisusu lokoki 10 000 lisusu, eye aye po arécupérer su 10 000 wana. Ça peut être aussi vrai, toloba, mais libala, bato bolingo, bato bakotaka te. Eloko esali mabe, parce que Karine akotisa bolingo na internet. Moi, normalement, même biso na bapalin, baloba yango, bakozomona ata mwasi azoniokola o mokolo, yo nde ozwa décision, ozwi décision. Omoni biso lelo, Karine aza moto ya buzz, aza moto ya internet. Zini aza essentiel koloba, parce que aza mpe na souci ya ndeko na ye, ozo comprendre. Mais Karine ye moko so azomona vie yango, azomona yango bablague. Biso tofandaka na Tigre te. Moto afanda na Tigre, ayebi mabe na malamu ya Tigre, eza Karine. Biso tokojuger na biso, Karine moto amema Tigre na internet. Biso tomoni sujet, est ce que baosala business te? Peut-être ye mosusu bolingo, faut bamituna. Peut-être Karine na Tigre baosala mpe business, mais baa mpe na bolingo vrai. Peut-être ye mosusu bolingo eza yango vrai te, mais basalika eloko mo mpona basala business, parce que internet oyo ekotisaka mbongo, kolanda je te. Bato lelo bangindi, bato lelo baofutela ve nanga. Ken Piana afutela ndaka 400 $, c'est YouTube, basalaka na bureau te, asala na société moko te. Mpo na ngai, bato bazali na besoin Karine mpo te ezosimba ye te, azonga Kinshasa. So Feli alingi Karine, baya ofanda na Kinshasa, Karine asala mosala na ye, parce que Karine esi na Kinshasa akóma millionnaire mpo na nga. Mais Karine omiyeba te, aza sœur na ngai. Émission ma nasala yango mpo na nalobela Karine calmement, malgré tosengi Tigre, mais tolingi ke Karine Mokonzi bazala nde na bolingo, parce que makambo oyo ezosala bien te, ezobetisa bato mitema. Bamama ya bato bakotelaka Karine bazobima baimbécile. Mais Karine mpe aluka mpe ahonore mpe bato wana oyo basoutenir ye pendant beaucoup de temps, alongola mpe bango soni. Soki abalani vraiment, ezala ya buzz te. Tomoni bato basombaki bauniforme, parce que nga aloba yango, Karine afi mo azwa chance, abeta libaku na zelo na omona aza Papi Mboma oyo a meilleur chroniqueur asalaka nini, mais ana bafani na poto te, ana bato te bakanga ata o les amis de Papi Mboma baya te, ata 10 personnes baya te. Bajournaliste ebele omona, ata Mami Lela ana bato te. O Mami Lela so ake bapare. Mais Karine Mokonzi azwa chance, azala yango bamama, bapapa, bato mikolo ma batielaki bambongo. Eza juste, c'est pas donné à n'importe qui. Donc eza déjà chance moko mpona ye, aluka mpe acanaliser chance, parce que chance mpe esilaka. Donc c'est un peu ça. Vraiment, donc na senti mpe obimisi eloko efandaki yo mpenza na kati, obimisi yango à cœur ouvert. Mais nakokaki otangaki likombo ya Ken Piana, toyoki vraiment na suka. Nayebi kozalaka na Ken Piana. Ken Piana toyebaki na Manike, mais bakabwani. Manike abiabi bavérité jeep wana ya Ken Piana. C'est la jalousie, c'est la jalousie. Ngai aza en tant te Ken Piana azwa eza ba neti totoloba mama batrophée, eza baproduit, eza bafruit ya travail na ye. Ken Piana lelo so otali na kati ya internet, il est aussi parmi bato bazomarquer, malgré que lelo azalaka nini na mopanzi ya bawarrior, ozo comprendre, azalaka ni mopanzi ya bawarrior. Alakisa ni position na ye pa artiste Fally Ipupa, ye alakisa na ye position na ye. Mais jalousie eza mabe. Manike aza moto ya keto, atika keto, asala mpe, aluka bunda succès azalaka nango na poto, akoma asala. Manike no aa motu moko mpo na ngai, Manike c'est pas une chroniqueuse, adeka motu moko lokola basankara yaka nika atya makelele. Aluka mazonga na bongo nde na tour. Non, c'est la jalousie, yaya. Ngai na vie na ngai na kento te. Omoni so tozala bato mwa bakento, yaya, mais lelo tozala ata nini, tozalaka tie boye na vie. Il faut contempler na oyo oza nango, vivre na oyo oza nango. Donc c'est un peu ça. Un grand merci à toi, Peggy Tita. Tokomi vraiment na suka. Dernier message inoki lancé na bato tout bazui libako olanda yo, et puis ba dédicace rapidement. Message d'abord oza ba chroniqueur, ba se donner au travail. Ndenge oti oloba, to se donner na travail. Mosala na biso eza tocommuniquer, toinformer. Lelo toza na biso slogan ya bachronifoite, c'est quelque chose vrai, parce que tootambwisa mosala na biso très bien te. Tokende mabe, place ya koinformer biso tozo insulter, place ya kocommuniquer biso tozosala babavure. Doza eloko ya bien te. Tozonga na biloko mosusu. Mosala oyo tozosala yango, moto elesa bafamille, nazwaka salaire na mosala oyo. Na voyageaka na mosala oyo, nasombaka mwa jean na mosala oyo. Donc mosala oyo babi eloko oyo epesaka mbongo, faut tyango soin, totya soin na mosala na biso, parce que eza image, parce que Fatshi mpa otala biso na ei, ayebi ke biso mpo wana ezalaka ya biso. Masolo ya mutakalisation, masolo ya bavideo sexe, bato bakotisa yango, eza kaka biso bajournaliste ya internet. Donc toluka totya mboka na biso na cric te, totya mboka na biso na bonne réputation, parce que oyo nyonso tosalaka eza image ya mboka na biso. C'est un peu ça. Dédicace na nga na Jo Lili Atala en chair annonce, Francis Wala, napesi ye mbote, Jolicia Sampi, napesi mbote, napesi mbote na Clairbo Bula, Amigo Ngombo, nabosani te Maître Faché Sou na Belgique, Lumière ya Paris, Beton Mwangisa, Maître Beton Mwangisa, napesi yo mbote, napesi mbote na boza vraiment ebele, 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 ebele. Amigo Ngombo, boza vraiment ebele, napesi mbote na bato to balinganga. Merci na yo mpe Trace. Trace RDC News. Aya masa na nga René Abir. Voilà. Ah, te mais namoni yo oza sérieux, hein. Namoni vraiment yo oza sérieux mpe osala mosala bien. Chaîne ya masa na nga oyo, nayebi ke asalaka ngo malgré ke no ye moko vraiment azala vraiment azala otelema te, mais nayebi ke avec toi na sentir ke oza mana baaligné biso ntango biso tobandaka wana, bon ligne, baquestion bien mpe oza posé, osala émission très kitoko vraiment. Fanda na wa atingama awa malgré masa na biso Macron de la presse, ye amonaka ne kaka copa, mais yo so ofandi awa, nayebi ke jeu kozala. Donc merci na yo, merci na équipe technique oyo accompagnaki yo, merci na bato tu balingaka René Abi mpe balingaka biso, balingaka yo, balingaka moto. Voilà, merci à toi, Petit. Ouais, merci mon frère. C'est un plaisir de partager avec toi. Un grand merci à toi, Beni Balikambi qui était derrière la caméra. Merci à staff technique, nanga, tout mon cordon, ah là là, la boza, vraiment. Et bien, un grand merci à toi, mon général Amos Mifilo, King Mister Temple, depuis Paris. Nalingaka na ngai yo vraiment na ntina. Un grand merci à toi, Junior Balmous, le big manager NL de luxe, Noli Lupini Babiser moko asololaka vraiment carré, Sarah Masikini Muyaka de luxe, Carno Biems l'international, balobi toza toujours wana, Dedel Masikini la bomba, Gisled Masikidi, mon président Eli Walos ya ba Walos, Jérémy Nzazi la foudre, Micheline Ziti Samotema Lambert Kitoko, ser na nga moko lisusu nabosani te, la patronne de Belgique, Yunisa Isabella, mon vieux Kajos Kalawa, motema ya mama aimé, mama social. Donc babi vraiment bosala yango kaka ndenge ezalaka mpona kopesa toujours elengi. Mon tonton Delix Henri Bakou depuis Brésil, pourquoi pas dire un grand merci à toi aussi, l'homme de mode d'avion Echubele Babi Karapamba boye. Un grand merci à toi aussi, Gilles Ngandou, le grand Remédi Lelo, Aldine Ngandou, Mystère Propre, Beri Ngandou, Ibrahim Soumaïli. Donc boza tellement ebele, bo continuer toujours ko partager, ko aimer, ko s'abonner et puis ba commentaire na bino de force na biso. Quant à moi, je vous retrouve à la prochaine fois. Ciao. Trace RDC News. Basi Balala. Ex-Bad.